Biska Balanda Yabino yangoyo émission Lobela Toleka Elengi topesi mbote na bato nyonso baolanda biso mokili mobimba kimi nzambe bakoko na biso o babengi nzambe mpongotole nzamba nzavelela ezala na biso nyonso tozongeli bino moi lelo na émission Lobela Toleka mpona kotalisa bino mambi matali la définition de la mort pamba te lelo likambo na liwa to pe la mort ekomi na badéfinition kilikili bamisusu pense ekei ke soki moto akufi akokende paradis oyo bible ezali koloba bamisusu so mpe moto akufi bengi lokwa liwa. Donc ce qui n'a pas expliqué to pena kota na bozindo bakoko na biso batalisaki polele ete la mort ezali déplacement planète, ça veut dire mutu akufaka te nde tomona mutu soka kufi alali malgré to kolela ye toke to kundi ye mais eza na continuité de programme oyo ezosenga biso bato ya mokili toyebaka esika nini toutaka mpe bisika nini oyo tokendaka puisque soki tozoyeba biloko wana te bato oyo bazosalela magie bazolanda bamort ti na bacimetière bazokende kozwa bamort bazokoutilize bango na makambo ebelebele yango lelo nazongi mpo natalisa na bozindo ete soki bakoko baloba eke moto akufaka te elingi koloba nini elingi kolobaka biso banoir toza na makambo ya kokelola te toza na makambo ya kokeli felo te wana ezali makambo oyo eyaki na récit ya bamissionnaire catholique na baprotestant na bamusulman selon bango mais selon bokoko na biso banoir soki noir akufi tokendaka na baoyo toza kobenga lokola planète divine ya biso baafricain babengi yango planète bleue na nsima mikolo ezoya bokoyeba planète bleue ezalaka wapi donc noir akendaka lola te akendaka lifelo te mais akendaka planète bleue banoir mosusu bazotambola na bokeseni ya botutu na nzoto soki akufi bazokende na baprison ya baesprit elingi koloba nini ntongo tobotamaka bebe na kati ya mokili toyaka na kati ya mokili bakataka biso motolo soki bakati yo motolo wana ntongo bakekunda yango bakoko babandaka descendance ya famille na biso bakoma baesprit bazali placé na kati ya baplanète bokoyeba baplanète na biso banoir ezali planète nini na planète nini oyo tosengeli tosala mpona tokɔta na contact na baesprit divine baesprit oyo nga naolobela baesprit malfaisante te mais naolobela baesprit bienfaisante puisque na kati ya mokili tozali na 4 sortes ya baesprit toza na baesprit oyo ya mai toza na baesprit ya moto toza na baesprit ya mopepe toza na baoyo tokobenga lokwa esprit ya mabele na kozonga mpona expliquer esprit ya moto asalaka nini esprit ya mabele asalaka nini mais tozongi kaka na kati ya page ya liwa mpona kotalisa ke na bokoko na biso baloba eke moto akufaka te mais moto soki akufi ezali nzoto oyo ya kati nzoto oyo ya libanda babengi enveloppe corps physique eza enveloppe yango nde moto ekopola mais ntango yango ekopola ekoma mabele te ndenge bible ezoloba puisque démonstration ezoyaka tokende mpe kodeterre moto akufa mpona tocomparaître mabele na poussière oyo nzoto ya mutu epolaka ekomaka omonaka poussière oyo nzoto ya mutu epola ekomaka poussière babengi matière première dominante matière première dominante wana ezali différent na mabele puisque nganga kozwa yango akoegeye nango magie magicien mpe akozwa yango akoévolue nango na kati ya magie elingi koloba nini elingi kolobaka ntango moto abotami bakati ye motolo wana ntango tokokunda yango bakoko oyo babanda descendance ya biso baafricain bakoma baesprit bakozwa motolo wana babombi yango na planète oyo bango bazali planète na uti olobaka biso banoir toza na planète bleue biso okendaka balola te tokendaka bajupiter te tokendaka bamars te mais biso oza na planète bleue wana ezali soki oleki ligne littorale ya mapata okomi na ligne torride nde okekota sikoyo na makambo etali lokola oyo tobenga lokwa planète bleue c'est que bakoko oyo babandaki famille to mpe descendance na biso baafricain bakoma baesprit bakozwa motolo na yo mutu oyo babengi mutu moyindo babombi yango na planète oyo bango bazali mokolo oyo kokufa mutu ntango akufaka misu na ye ekotaka na tunnel ya molili ntango misu na ye ekota na tunnel ya molili après quelques secondes oyo toza kobenga lokola 5500 degrés sur base ya 5000 ampères ya barayon soleil ekobeta ye na misu etetoli ye misu mpona elakisa ye voi ya direction oyo ya kokende elingi kobaka ntango tokokekunda wana na cimetière moto asalaka 27 jours na se ya mabele ntango tokenda kokunda moto na cimetière donc moto akufi toleli ye esili après 3 jours tokekunde na cimetière ntango tokekunde na cimetière bakoko babanda ye famille na ye ntango tokokoma na 28e jour avant sanza ebunga ebimisa esulu sanza mosusu ya sika bakobenda motolo wana na planète oyo bango bazali motolo wana ekobima ekokoma chaîne
chaîne wana ekoya koluka yo tina tombo place tokundaki yo ekokanga yo na mutolo na yo awa ebendi banzoto nyonso oyo ezali na kati ya nzoto tobengi corps physique banzoto wana nde ekorejoindre oyo tozokobenga lokola planète ancestrale na kati ya planète ancestrale kuna bakokesala yo oyo tozokobenga bakoexamine conduite na yo par rapport ya organisme moko oyo nzambe atia na kati ya nzoto na biso bato babenga yango organisme plasmétique donc kombo nango plasme organisme ya nzambe atia ezali organisme oyo ezali koenregistre mabe na malamu ya parcours na biso bato oyo tozosala na kati ya mokili donc ntango okóma kuna ya planète nde bakoko bakoidentifie yo nde bakoyeba sikoyo ke conduite ya motu ezalaki ndenge nini soki babomaki yo mpa bandoki bango nde bakoyeba lolenge nini bakoki kozongisa yo susu na kati ya mokili donc na réalité elingi kobake nzoto na biso bato ndenge eza boye ezokocouvrir 6 corps antérieur na kati ça veut dire toza na corps causal corps causal ezali corps causal ezali nzoto o mutu abimaka nango akendaka kolota ndoto o remarqué ke olala ye na mbetu le mosusu na kilote mais ozolota le mosusu ke oza na bandeko na esika moko songolo oza mpe susu na nzoto mosusu oyo eza différent par rapport à nzoto oyo otikaki na mbetu donc nzoto wana yango wana nde bandoki bakangaka mpona kosalela yango misala donc tokokota na badimension nyonso mpona koexplike makambo ya spiritualité ezali koleka ndeni puiske ezali mpasi mingi soki biso lelo tozoyeba lisusu te esika tokendaka na esika oyo towutaka lelo bato bayembi bamusicien bayeba tuni towutaka wapi tokendaka wapi batuni même na baangelu réponse eza te. Donc, en réalité, après la mort, il y a une grande continuité de programmes. Il y a vu Nabiso Batu Nakatia Mokili. Donc, Moutakou Farate, par exemple, les bananions sont basi bazali kolongwa Nakatia Bazemi. Tant que Meliki Solongo Lizemi, moi, na Koufite, yonne Mtobomiye. Mais à Rosala Kotelengana, Pebando qui bagoya bakangie bakene na planète na bango. Kuna bakoboko la bakolakisa makambo ya planète wana kuna tango yo kozanga mabota okeluka isusu mabota pa banganga bakozwaka mwana wana o baboko laki na planète o azalaki lokola ba rescapé bazongise na kati ya libumuna o ça veut dire mwana tango akobota mana mokili akoya bando créer ba désordre ando créer makambo ebele yango bakoko na biso akala balobeke il est interdit ko kunda mutu na croix mais soko tali lelo biso ba africain to s'adapter to pe to copier baninga to komo kunda batina ba croix so totali ba arabe bakunda batina ba croix te baza na cimetière oya bango moko ba arabe baza pe na cimetière chrétienne mais so totali Afrique mobimba to koti na makambo kotala ko kunda batina ba croix nzoka to yebi définition ya croix te or croix ezali pentacle magique o ezali ko dévier ba mort puisque lelo soki yo mutu mwindu balingi ba benda yo okay ko se retrouver na planète ya l'esprit blanc. Ça veut dire bako transfigurer yo après ba transmuter yo. Mais nous autres on a biso ya mwindu oyo ekenda na ba planète wana te mais ekokende soki ba transfigurer yo ça veut dire ba changer poso okomi lolenge na bango après ba transmuter yo ba bendi yo sikokuna. Ya on a uti lo bakene na kati ya corps physique oyo tozali na 6 corps oyo bombami na kati. Ba bengi lo corps causal, ba bengi lo corps astral, ba bengi lo la oyo benga corps ésotérique, ba bengi lo corps antécédent. Babengi lokwa corps sublime, babengi lokola auto zoko benga lokwa corps électrique topé mental. Donc na 6 corps wana tangi corps na corps azali na définition na pe azali na musala oyo ako rendre biso soki toyebi définition o nzamba tiaki na mokili ke mutu akufa te mutu fwa umela na kati ya mokili. Ti akoma mobange, so akoma mobange liwe ezalaki na définition ya moko me na bandenge bele liwa musu ezalaki mutu akufa te mais tant akomi koko a disparaître a rejoindre mon planète liwa musu pe ezalaki mutu akoki composer a réunir éléments naturels a composer a koti na grandeur mususu nde tomona lelo na loba yeke bakoko mususu basilika bakota na kati ba mai ti lelo ba vivre kuna eliko lobake satana o ba bible so loba to pe diable azalaka te soit disant que nzambe asalaki ange moko boye azaki pembe na nzambe ye wanda komi rival na nzambe te nzambe azaka na rival te totala makambo nyonso bien to contrôler maloba ya batu o bazali koyebisa biso ke bango nde mutu bazolakisa biso bonzambe to justifier to landela to yeba est ezali réalité to pesa réalité te puisque diable c'est l'homme nde mutu a détruit loi de la nature yango créé ba confusion ya ba makambo nyonso tozomona bato nyonso tozobenga lokwa ba sirène bazalaki bato lokwa biso ba vivre na kati ya mokili mais tellement bakotaki na grandeur ya ko réunir éléments naturels
bakotisi na ba phénomène ya ba partie du corps ya biso batu nde epesi bango ba transformation wana bakomi na ba transformation diabolique. Ça veut dire diable azalaka te. Batu nyonso to mona o to lelo to benga ba esprit bazalaka batu ba vivre na kati ya mokili ba conduite na bango nde peut-être et rendre bango na ba forme o to mona par exemple ba mindele ba laksi biso angelou azaka na mapapu. Mais biso bakoko na biso bazaka na mapapu te. Nzambe pe likolo nde balobika nzambe likolo nzambe aza partout. Kuna pe place ya zali partout wana a vivre na kati ya nzoto na biso batu mais azalaka entouré na ba ange te. Po batu lokwa ba ange Gabriel, ba Michael, ba Michel, bazaka pe batu. O ba vivre ana mokili mais basala ki composition ya masala bandeke o nzamba pesaka na capacité ya mutu à s'épanouir na yango puisque nzamba pesaka cette sorte ya ndeke comme ba o tozo benga élément sacré na époque o mutu azalaki ni bateau ni voiture pour se promener mais et comme na place o mutu akokuta na lubwa kuto pa kuta na grand mai et on a mutu azo dévorer système ya mokili pona a évoluer mokili comme na forme o tozali lelo. Donc ezolakisa biso ke nzambe apesaki ba secret naturel ke so ozwi masala ya ndeke o babengi aigle, ozwi masala ya ndeke o babengi ibu, ozwi masala ya ndeke o babengi pigeon, ozwi masala ya ndeke o babengi chaku, ozwi masala ya soso, bazalaki ba ndeke 7. Ba angelu bazwi ba secret wana nyonso basangisi yango ba composer yango moni ba bongwa na ba forme na mapapu na nzoto. Or biso siko to botami mpona kokanga même ba angelu nyonso kolakisa na batu ke batu o bazali déformé alors que le contraire à nature c'est veut dire basalaki nature na lolenga malamu te bazali batu to ko classer bango na makambu ya nzambe te puisque toza na régie ya 70 direction ya magie o esimbami na maboko ya ba angelu. Mkoto okota na définition ya magie nde to koyeba makambu nini o basangisaki pona ba atteindre objectif. Mais en réalité bakoko na biso balobi ke non mutu akufaka te ezamba batu musu bakufa baza maboko ya batu baosala bango baosala bango ba travail forcé ezamba batu musu bakufa bazali o tozo ko benga kosala pe batu ezamba batu musu bakufa bazali na ba planète différente ça veut dire ba planète wana tozo benga ezali ba prison ya ba esprit na sa mai ba prison esprit ezali na se misisa ba nzete ba prison ba esprit ezali na se o tozo benga na mabele ba prison ba esprit ezali na likolo na ba astre nyonso tozali komona ba étoile ba sanza ba esprit bazali na kati ya ba astre donc tant mundela pesi biso lokwa planète ezali ba astre ezali ba lié oyo bakoko babengaki lokwa bisanga ya milimo. C'est que nzambe na réalité tant asalaki alobaki mokili ekufa te mais asalaki après biso soki to nuni tant to okufa to koma ba esprit elingo loba te ke to kufi to esilika bongo te il faut to ba continuité o elekati na kata cimetière yango mo bakoko baboyaki makambo cha ba croix bakoko batiaki o tozo ko benga lokola mabanga o ezali sacré pe ezali aimanté na puissance divine pour na ko empêcher bandoki to pe banganga kisi bakende ko bimisa mutu na kati ya cimetière puisque tant mutu akufa après 3 jours to ke kundae ezali na groupe ya bandoki babengi bango ba nécrophage. Ba nécrophage bazali ensemble ya bandoki to pe ya batu oyo ba se transforma kana forme ya banyama ba olanda mututi na cimetière ba bongwani basali magie na bango ba bongwani bakomba mpese bakomba fourmi bakomba aigle bakomba ibu bakokota siko ba déterrer mutu wana ba le ba partie du corps donc to ba ndoki ale mutu ndoki olia mutu te ga bandi wana ba bandi okata bazolia malgré ça na ba sorcellerie o pe ke bazoko utiliser ba partie du corps ya batu bazoko kata yango pe ko lambela batu wana ezali siko na promotion ya ko faire évoluer magie yango moni to botami siko pona kolanda ba réalité nyonso kolakisa na tous les bakonzi Afrique mobimba ba maintenir loi na bango ezala stable puisque le lo africain na kati ya hôpital abotaka mundele muto a contrôler o tozo benga ba maternité nyonso opération makambu tout secret toza sous na secret nzoto na biso na mundela yebiango. Or bat na batu faut pas na système ya secret na bango puisque biloko ya kata nzoto ezali kopesa pe ba destruction na réalité ya mokili lelo soki to bi valeur na ngote bato mabe ba kozwa yango ba osela yango bisala sala ba koyege na ngo na kata magie na bango yango to bi ke nzambe wa ke likolo na selo kwa sala ki déjà mokili pe loba yi ke biso bato na kata mokili nde muto ko gérer mokili na bonté nyonso sans que eza na ba défaut yango loba yi ke continuité ezali ke muto soka kufi akeli belate tant que kunda nzoto ya poso physique baby et comme poussière on a uti lo bageza mabele te mais matière première dominante
corps na ye na esprit ba corps eza na kati qu'est-ce qu'on a ba planète na kati ba planète so bakoko balobi bazongisa ye bakosala ye ka test na organisme on a utolo ba plasmatique batali conduite atambola ndenge nini abivre ndenge na mokili liwe uti wapi babomi ye to ye moko amibomi puisque na bokoko na biso il est interdit na loi naturelle so mutu amibomi ye moko mutu ana ke libela akozonga esuste puisque mokili lelo to vivre eza na batu normal neti biso boye eza pe na batu mususu oyo ba cloner bango basali bango kosala bamayelo bato babimisi na kati ya nature ke batali période ya mwasi ekoki ya fécondation baluki mwana mobali babende superbe bake bacubi na nzoto ya mwasi econservoir mpe esali zemi mwana na botami tala lolengo mundele acréé bana mosusu bazali na bamémoire incomplet lelo bakomi ocréele biso badésordre na mokili lelo bakomi kopasola mokili sans koyeba définition nette oyo nzambe aloba eke après biso il y aura génération mosusu ekoya après génération wana génération mosusu ekoya seke mokili ekokei na évolution ya génération de génération mais ekotikala kokufa te mokili etikala kokufa te donc na bokoko na biso esengeli tobuka bakroa nyonso oyo eza na kati ya bacimitière moko tokobuka bakroa nyonso eza na kati ya bacimitière nde bomona démonstration ke les morts ne sont pas morts puisque eza bato mosusu oyo bazali caché na maboko ya bato bakosekwa mokolo wana bakosekwa bakobima baoya kosala continuité de programme ya vie physique oyo biso tozali na yango yango moni so totali baéglise ebeta ngonga na 5h30 on a dit que l'esprit nyonso ya mokili que ce soit l'esprit malfaisant na l'esprit bienfaisant et bimaka chaque minuit etambola na mokili ti 5h30 pour on kaboela biso otobengi lokwa l'esprit ya bien ya bonzambe etambolaka de 1h jusqu'à 5h30 pour on kaboela biso bénédiction otokolamuka yango na journée. Mais l'esprit mauvais, autobenga malfaisante, et tambola appel de 1h jusqu'à 5h30 pour na koyiba bénédiction au esprit à bonzambe ko pesa biso poto la mukato zoyango bango ba détourner ngo pour na kokabela batu oyo baza comme ba serviteur na bango c'est que ça batu mususu na mokili awa baza ba grand magie ya ko évoluer ba faire na bango au moins par exemple mutu simba magie batinda akenda ko pikola mutu ya mutu na cimetière ayo kunda yango pana et puis mutu wana ba recommander peut-être il faut acha fleur rose wana eza siko batu oyo basimbi occultisme oyo evandi na kati ya oyo tozobenga lokola rose croix. Ça veut dire église n'église aza na définition au moins église musu batie pigeon yo ebite musani ba osela un pigeon ana ok pigeon ana zo travailler puisque azali ndeko azalaki sacré ba ko saele na voie normale ba ko saele pe na voie kindoki puisque makila ya pigeon epesaka contact na biso batu na esprit ya batu bakufa ya omoni utakala basango bandoke na basimitière kozwa otozo benga ba omema babitabe na kata bitabe ezali na conservation énergie ya rayon soleil o nzamba sala babengi yango la sopasium dans sopasium wana et se conservaka na kati ya bambuma otozo benga lokwa bitabe a conservoir 150 millions ya ba énergie ya rayon soleil. Pe soki ba fongoli ba poso bitabe ba longoli ba poso order na yo ntanga zo bima na otobenga force ya énergie otobenga la sopasium eza capable ya ko telemisa mutu akufi. Ça veut dire il faut toyer ba définition pour na to comprendre be to tiko lo ba ko mutu so akufi akena elibela ba mutu so akufi akena elibela ndeni to lo tarape bato ba kufa. Ça veut dire baza quelque part mais il faut que to fongola ba secret to buka ba croix nyonso na kata ba cimetière puisque croix nde mutu ezoko bloquer bato o bazo kufa bato mususu akufi awa mais ba bloquer le mususu na Rome ba comment fonctionner esprit nae puisque esprit telengana ka mutu so akufi siko to kolo bateke son âme repose en paix âme pe maraté et ça berre o to lo baga wana ke mutu so akufi to que son âme repose en paix non âme pe maraté mutu so akufi ka sur place quelques secondes âme na eko bima esprit na eko bima et contempler directement ba astre. Ça veut dire corps ne mutetikali donc na place ko lo ba âme et paiement tonne to lo ba son âme repose en paix c'est mieux to lo ba son corps repose en paix puisque corps ne mutu to ke poser on a lilita mais o eza intérieur ya corps ekobima ekokende quelque part wa yango to lobi ke to ko brûler maté ya te tozana bino toujours na kati ya otozo benga émission lobela toleka na kanisi kala mingi te bo mona pe naissance ya radio obabengi retour à la source ancestrale ezobima bo mona yango wana ezasiko radio o to ndoko bana bino du jour au jour du lundi au samedi puisque mutu mwindu mukona ya kosambela ezali mercredi
Mutu mwinda sambela dimanche tende babi ko nzamba pe même ko la dimanche nde batu bakoma sambela dimanche mais ba musulman pe sambela vendredi. C'est que chaque peuple a une journée de prière net biso ba noir toza na journée ya mercredi. Ngola samedi ezali journée oyo il faut visiter ba cimetière pour na ko entretenir. Parce que tant que na ba cimetière tozo ko sa ba entretien to cha bopeto to kanisa bande ko na biso wana par rapport à séparation corps physique na biso nde to tikali. Ça veut dire ba bando ya pe ko rendre biso visite. Mais tu as ce défini, l'esprit, tu peux pas mort ni oyo, tu peux rendre visite puisque tu es sorcier. Soit Koufi, tu rendre visite puisque l'esprit n'a pas et les gens ont un retour, il y a destruction. Or, tu as contacté des bateaux au bazalaki, na voie spirituelle, bazalaki na voie divine, puisque connaissance au bazalaki n'a un malgré corps n'a pas un bébé, mais comme esprit, et bazali capable de ressonger la gabiso, attendre d'autres, tu peux na mon bimba boye, pour nous repérer sa biso connaissance, il y a continuité des programmes. Il y a un autre le bagage, mutu soit Koufi, soit les lois bimelion, nous autres, kako mone boye, nous autres, elle bosse bébaki, nous autres, on a bima babengango, corps sublime. Dans le corps, on a eu autant de corps civil, mais il corps d'apparition. Oh, mutu soka kufi, so le lo alinga bimelo, a bimelo on est dans corps on a bengi sublime. A ils ont ba capacité nyosu, a ko bimelo na long terme, okutani bo solo là. So qui yemo ba boy ke batu baza pembele ba mona pété. So ba lingi batu baza pembele ba mona, ba ko mona. Ça veut dire ezali capacité moko nzamba tchaki na kata nzoto mutu po mutu sala ka retour, il y a continuité de programme, il y a vie na biso bato to tikali vivant na batu oyo ba kufa. Ça veut dire les morts ne sont pas morts dans l'IO, ezali ka déplacement, il y a planète ndé na ucholo ba ke mutu akufa te, so mutu akufi eza makambu oyo ezosenga ke biso toyeba nini oyo tosengeli tosala. C'est que samedi mundela chepso na distraction le bis samedi faut tokenda ba weekend. Autant toke ba weekend na toke na ba boîte na ba bar. Kasi kuna toke kuta na batu ba kufa misusu ba bima na ba cimetière ba yaka na kata ba bar na kata ba boîte pona ko envoûter biso. Kopesa biso botutu pe ko yiba ba chance oyo za na yango pona bango ba ke ko egeye na yango na planète na bango puisque à partir de planète na bango wana baza na contact na bato baza vivant ya physique ya monde na biso ya lelo ba kendaka kuna pona ko augmenter auto benga lokola ba chance na bango ya on a bi ke na bokoko na biso lelo bakoko batalisi biso to pe mvulusi kimbango alakisi biso polele ete yo africain yo mwana Congo tika distraction ya ba boîte. Luka oye ba définition ya journée na journée mukola samedi eza jour à boîte te okela ta botutu oyebi place outi te lobi kuno kangi famille ndoki mukola samedi ezali mukolo ya ko visiter ba mort na kata ba cimetière ko entretenir ko sa ba prière des morts ezali maintenant to sali yango te. Ça veut dire définition on peut ça même ba pasteur ba ko expliquer yango te puisque bango ba te aka ke mutu so akufi akeli bele fil on a beaucoup na biso siko na mayela sika oto ena ngo ekotambusa un monde nouveau ba bengi yango ko ngwa sika ezali mayele o ezo lakisa siko ke mutu so akufi malgré ba o ba kolela mais to koteya mateya ya liwa pona to encadrer mort wana après mateya wana nde to sa siko prière des morts wana kozali ko soutenir mort pour se retrouver dans la direction de la planète ancestrale. Pour bandoki bakanga ete, banganga bakanga ete bakeko sele magie. Pour baku farate so moninganga ye asambeli to magicien ye asambeli pan ba biscuit bimi ça veut dire azan esprit ya mutu moko akufa ya tambola kana yango akoda yango etambola na vitesse ya mupepe mo biso to mona ete soki asengi commande e kende koluka ba magasin to pe ba boutique bisika ba bombo ezali ezwi yango eye nango ba mona vitesse ya mupepe sans biso to yeba o to benga parcours ya vitesse wana mais soki to yebi na bozindo to ando comprendre ce que il est interdit mutu à multiplier biloko. Par exemple, Nzambe a fait déjà maïle que chose en possède manga, l'ona vanzeta manga et robota ba manga. Mais jamais au rose vaga kozui manga moko sambeli ba manga comme belé. Ce biso to za wan net ngai ko ki pour to pe ba messager to kanga manga na pona ko identifier to yeba e uti wapi. Puisque tout le monde qui a battu un système, il y a jeu des esprits. Mais jeu des esprits, on a non to comprendre en hôtel. Il y a mutu a kufa. Pour nous rendre une visite dans le cimetière, il faut que la couleur à mort. Couleur ba mort est noir et blanc, ba bengi yango plombe noire. Ça veut dire samedi ezali mukolo to ndo visiter ba cimetière to tchebo peto to kolongola ba kwa nyonso za ba cimetière to tcha ba sinyo ba koko ba tchaki ba nzete o ezaki sacré ba tchaki ba mabanga ba tchaki ba bilembo ebele ba or ya ba cuivre ezali toujours na sacrement ya ko garder o to zo benga milieu wana puisque ezali pe planète mobimba.
bato bakenda kuna bapratika bamagie baosala bamakambo ebele baozwa baesprit de mort wana mpona kofonctionne ke ase doublé oyo tobenga lokola bato ya baesprit ego na toyebi makambo wana te. Donc biso bato mwindu ya mokili mobimba tozali na 449 esprit. Donc na 449 esprit wana yango nde epesaki naissance ya 449 tribus. Mais bakretien baa na 70 esprit, 70 ange. Baza musika na biso tokolanda su makambo ya ba angelu te. So babetelo solo angelu metant total la palmarès ba angelu mutu mwindu amona na rate. Elingo ba biso makambo ba angelu etali biso te. Makambo ba angelu tokotikela ba otobenga ba arabe na ba chrétien parce que bazali bana Abraham ya yana leki me ba beti ba masolo na contradiction bango na bango yango le monde lelo bakomi ko bomana na minduki bazoye bate résultat na bango esuka ndeni. Donc yo africain tango koti okomi ko diembela pa ba musulman so kufilu ko yeba paradis ni yo okende puisque paradis ba musulman ba teyaka na ba chrétien ba teyaka ezaka paradis moko me eza ba masolo mi balé différent. C'est que makambo wana concerné biso te mutu monta otika se akende likolo kuna eza na place ya ovanda te bandeko likolo ezaka na ba astre o nzamba chaki ke bakoko na biso ba secret mutu il faut atalaka ba étoile wana pona akolisa vision ya vie na ye na vision oyo ekoporter créativité. Est-ce que mundela ya tia biso ba satellite pona ko embriller biso to bénéficier sur vision ya ba étoile te botala na makambo bien yango mo biso skoto botami pona relaxa siko ke mukola lendi eza na makambo na yango eza na esprit we tambola mukola lendi ndela oto bakana mukilto wana 4 esprits. Esprit ya mai eza nini ezali babengi yango ondine. Esprit ya mai babengi yango ondine soki to yebi ba esprit na biso ya mai nde tokozala na créativité osala ba sous-marin nde tokozala na créativité ya kodécouvrir mabomba nini oyo eza na kati ya bamai tina se na baocéan na bamer partout. So toyebi esprit ya mabele babengi yango niom nde tokoyeba siko secret ya fécondation puisque nzambe ntango asalaki sanza aza na rayon na ye oyo babengi rayon linéaire ekotaka ntina mabele mpona kopesa conservation mais en relais na moi. Donc esprit ya mabele babengi yango niom. Donc niom wana azali esprit oyo opesa biso savoir ya ko définir ndeni tokolona biloko na mabele ndeni tokolisa biloko na mabele tolona biloko na mabele na bangre chimie te bakoka kala bazali na ba système ya ba compostage. Ça veut dire bande ko protéger bo moto na bon pona baza na longue vie puisque ba yeba ke nzambe aboyi makambo ke mutu akufa jeune talaka net na mboka Congo premier jeune akufaka na 1521 mwana ya wanzinga nkuva esike kamwisaka mboka moma puisque kala mutu anokufa jeune te mutu kwa koma koko puisque tanga okoma koko soka kufi bakoko o bazali baninga na ye bakoyeba déjà ndeni bako encadrer corps wana bako ambomengo te na système oyo tomona lelo ke baolongola bato babiloko nyonso ya kati ya nzoto so moni mundela tie privilège wana balongola bato biloko nyonso na kati ya nzoto ezali mpona ko privilégier magie epanzana na mokili. Or l'homme est capable de mettre fin à la magie puisque magie doit fonctionner na ba otobenga bien naturel mais na mayele ya mabe par rapport ya mayele on nzamba pesaki otokoyi ko salela ya onde ba bengi par exemple otobenga magie so tozui esprit ya moto ba bengi yango salamandrie. Donc esprit ya moto sengi biso ba africain to ye ba esprit na biso nini o ezaka na kata moto puisque so to yebi esprit o ezaka na kata moto yango mutu epesa biso définition ya ko sala ba four pe ko pesa biso détermination ba degré ya ba capacité ba chaleur autoroutier na ba four wana pona ebanda ko dissoudre ba pierre précieux puisque mama bendo nyonso to mona eza ba mabanga et se transformera na capacité à chaleur siko yo noa oyebi na capacité à chaleur te ozo kamoka mundele mundele a danger tala mundele nga sali mais ozo yeba te biloko nyonso ezali na kati ya connaissance secrète des esprits par rapport ya ko réunir oto benga lokwa ba bien-être nyonso ya nzambe. Donc noir il faut yeba ba esprit na ezaka na moto pona azwa connaissance ya kosala ba oto benga lokwa ba four na ba degré moko solide ya makasi ya ba moto pona ebanto bando kolamba ba mabende po bakoko kala balamba mabende mais batanga classe mundele te. Mais le total classe mundele to ba titre académique ebele au moins je suis docteur au moins je suis comme ça mais ti lelo docteur mota sali tonga baolakisa oka ndenyo bando chuba batu. Ça veut dire que mabe mingi batamatu faut ba contact na bango c'est que oto benga magie to pe la sorcellerie na oto benga être na savoir to pe oto benga lokwa créativité et ça deux choses différentes puisque to ko sangisa bando kinyo sous lelo ba créer tonga te ba ça ni bouton
po bango bazaka bazwaka ba élément naturel ya nzambe basali yango na ndenge na bango basangisi yango na oyo tozoko benga lokola makila ya misapi na bango lokola bakoko na biso ya kala bazaka na ba secret mususu pour se faire aimer. Ça veut dire alingi amilingisa na masi ya bato ebele bande kozwani bande kozwa mwana soso abota misika na kati ya maki baséché bakaushe bakomisie poussière bazwi pomme rouge bakati yango na largeur baséché yango mpe alele de poussière wana basangisi ezali na bamécanisme biloko mosusu bande kosala akoya masi ya bato oyo bakoleka esika composition ya poussière wana esalamaki ça veut dire bakoza sikoyo na souci ya koluka esika motu wana azali soki aza star soki alobi lelo akobeta quelque part ça veut dire mokili ekoya mokili wana bakozala na oyo tobenga suivi ya poussière oyo basaleli composition elingo bake bokoko na biso ezalaki na oyo tobenga système ya culture par rapport oyo ezalaki différent na la sorcellerie. Bien sûr, ezalaki na bakoko basalelaki sorcellerie, mais bakoko basaleli bonzambe basambisaki na bandoki. Mais lelo yo kindoki ezobakisama tokomi na soki 85% ya basorcier na monde. Mais bakokosa biso kaka kombo ya Yesu nde moto elongola bandoki. Bandoki baosila te ndoki akoya mpe bookangela au nom de Jésus abomi mutu sur place l'état bino bookanga ake naye. Donc na réalité elingi kolobaka bakoko na biso nde bazalaki na secret ya kosukisa bandoki na nzete oyo babengi mbondo bololo. Donc nzete oyo babengi mbondo bololo ezalaki nzete moko bakoko batiaki yango mayele ke nzambe atie puissance na kati ebanda kodevoile bandoki mpe ekosilisa to ya bandoki na kati ya mokili. Mais ntango bamindele baye babelge ba oto bengi lokola Monsieur Alexandre Delcomine yene mutu aye sikoyo asali ba commune na kati Afrique pe atie ba loi sikoyo ke il faut ko kanga batu nyonso tout donc a privilégier ndoki pour l'état ko samisa ndoki te. Donc ezali politique oyo babelge bayaki na yango mpona koinstalle oyo tobenga force moko ya kocontrôler sikoyo dimension ya spiritualité bakoko na biso seka atie commune kopesa baloi kokanga batu nyonso oyo bazalaki bato ya mayele. Mais lelo tozomona makambo wana donc soki tosali makasi te ya kotia sikoyo nzete babengi mbondo en place tokotika na bainfluence ya bareligion yebake toperdre bato ebele bato banda kokufa na bandenge nyonso c'est que du jour au jour tolamuka mutu akokufa oke nzambe ntango asala ye mokili aboyaki 1 mutu akokufa morne te aboyaki 2 mutu akokufa jeune te aboyaki 3 mutu il faut aumela c'est que tobotamaka bebe toye na kati ya mokili tozwaka temps mpona konguluma tozwaka temps mpona kovanda tozwaka temps mpona kotelema ti minu ekobota donc il faut koma mpe na parcours moko ke minu no esili colonne vertébrale egumbami ozokoka lisusu kotambola te à ce moment là sikoyo mpona toaugmente souffle ya vie na yo tobanda kobimisa ole mosusu na moi ya 16h ou 15h batie wana oyo toli mwa moi après bazongisi yo tokomi kolesa mutu wana babiloko oyo tobenga lokola mbisi oyo ezanga mikuwa mpona nini mpona eaugmente lisusu oyo tobenga lokola bomoi na ye na kati ya mokili tokomi kolesa ye babitabe bapotopoto babitabe mpona na kati ya bitabe eza na croisement ya oyo tozobenga énergie ya rayon soleil oyo nauti olobake mokili mombe eza na 510 millions de kilomètres carrés na 510 millions de kilomètres carrés na nzambe atie kaka 150 millions ya transaction ya énergie ya sopasium donc mboka lokola Belgique aza na énergie wana te yango moni atuba bapilipili tonga donc il faut lona babiloko na basystème oyo ya chronologie mpo ekola mbango talaka mundela azwi soso atubie batonga alesi balima soso ase déformé azokoka esu kolela kokodioko malamu te donc yelingi kolobake biso tobotami sikoyo mpona kolandela babien-être nyonso ya nzambe tosala oyo tobenga un cours pénal international africain mpona kolandela sikoyo mundele ke tala na telle date okangaki autant de millions des esclaves okendeli na bango na mboka tel tala na telle date okangaki boye okendeli na bango na tel coin. Ça veut dire cours pénal international africain zoya et kosambisa mpe bamindele par rapport ya bacontenir biloko oyo baexploitaki na kati Afrique malgré sila te puisque ebotaka du jour au jour mais batie biso na distraction mpe bapartage bafoyer na biso lelo okoza mpe na ndeko no aza na États-Unis to mpe aza na France mais boyebanaka lisusu te po ani mpo esclavagisme eyaka kala mais tokokota na bagrandeur ya masolo wana mpona koexplike kolakisa bato réalité oyo nzambe alingi vis-à-vis na biso bato nzambe aboyi mutu te bolingo na ye ezali mpona tous les peuples du monde alingi na ndoki na moyibi mais aboyi mutu azala ndoki puisque apesaki déjà nyonso na kati ya nature mokolo balobaka chrétien to mwa mosapi musulman to mwa mosapi te
Mukope ba mizima to mo musapi chrétien to mo musapi te même ko ba to nzambe bo to mo musapi to mona na moyibi na ndoki na chrétien na mizima biso nyoso to kosangana elingo ba ke ba église ne mtu e ko kabola loko e kaboli e koti na dimension ya kosalela oto benga loko table wana mulai ba ocha drap pembe likolo bazo salela ba système ya ko contacter be esprit o e ko pesa bango dimension ya ko célébrer messe mais biso pe ba noir to za table na biso. Donc, quand on a la définition de la table d'alliance, où on sa apparition à l'esprit ancestral et bienfaisante, on découvre que les morts ne sont pas morts. Donc, en réalité, makambo na zoloba na lokoti angote kande na ebisakabino. Donc, na lokoti angote mais ezali makambo vraiment o ezalaki ya biso ba noir. Soki toyebi angone nzela na biso ezongi na droitier. Puisque soki toyebi secret ya cimetière to bando protéger ba cimetière na biso tala le roi arabe ah o ma ba cimetière ezali bien organisé propre ezate ke ba sundola ngo batika ngo bota ba matiti te tant on négliger bato ba okufa biso to kanisa ke mutu akufa akeli bela mais eza erreur munene faut to ba ke mutu akufa kate mutu so akufa to ke kunda il faut to landela siko secret ya place o ya ko kende eza na continuité. Ya on a commis na place na lobeke to longwe na esprit ya moto ba benga ngo o to benga salamandri to e okota siko na esprit ya mupepe ba benga ngo sulfide dans esprit ya mupepe yene muto opesa biso siko secret ya ndenge nini to okotisa message na biso etambwa na mupepe ne lelo ba sel ba téléphone. Ça veut dire ezali secret ya contact ya esprit o ezana kata mupepe ne muto opesa définition pour na to yeba be élément nini o to réunir. C'est que mutu asali téléphone à la société. Et ça n'est pas sangisi ba cuivre eza na kati puisque ko ko yeba déjà que cuivre eza na 34%. So sangisi on a éteint dans 24%. Yango so ba lambi yango nde ba sali bronze. Mais c'est que biloko wana nyoso nzambe nda tchaki on a ba voix wana apesaki ba secret des jeux ezaki ba contenu bien déterminé. So ce que to continue na kata ba contenu bien déterminé nde to ko créer, to ko inventer, to ko fabriquer d'autres tika ko zong sa mémoire na biso sima. Ke o to zela lola, te mutu ke lola zate. Kimbangu déjà est pas na biso ba jeune aisi so polele ke pele ko ya na e to mona na mindele ba ote ya sir Kimbangu siko yo no rose ani po ote ya démonstration o Kimbangu asa ote ya bosolo po to zonyo kwa ma puisque to bosani mutu atsambola ki na bosembo ya nzambe po na lobiko ya batu nyonso to koti na mensonge yango il faut to souffrir po na to luka siko to yeba neni to ko se retourner to zonga na bisika o to bungelaki donc makambo eze belé o ngana ko lobela bino du jour au jour puisque ba pesi biso 444 000 livres o izo ko enseigner bokoko na biso ezo ko enseigner mokili mo mandeni salamaki ezo ko enseigner Europe etongamaki nini Amérique etongamaki nini tous les pays africains tongamaki nini mais lelo tozaka na makambo etali liwa pona kotali sabino ke mabombani ezali ebele esengeli toyeba lolenga ko sambela biso ba noir mikoleze ebele to relaxa ndeni biso ba noir to sambelaka noir asambela miso okangate noir atalaka esika au moins ebimaka atie loboko na motema babenga ngo pédicure ça veut dire tomba ko na biso ba yeba secret que il faut tia loboko na motema ezali ko empêcher mabe to pe masumu moko boyo salaki quelque part et là tangai muto na opeso mbote yango bande ko se laver déjà tie loboko na motema ayembi nzembo aliboso kembo nzambi kembo siwa solwa nzaya yo sokembela babo bakwikila munzambi mpungu tulendo o kembo nzambi mpungu kembo siwa solwa après bayembi sikoyo nzembu oyo ekolibere Besprit nyonso epesa biso objectif ya makambo tozoluka mvuluzi Kimbangu wakangama sambu bena yoyo kilumbu kimosiki beni sukulantima mvuluzi Kimbangu wakangama sambu bena yoyo kilumbu kimosiki beni sukulantima yange sukule mavanga mame ailwe ngisi wa munao vatutumbangi muzulumbangi yo maoso matuvanga fumunzambize oyoyo bakaka babanzi langa mfuluzi Kimbangu kakwisako kwiza kaka kwiza sambuno fulusu donc Kimbangu ne mutakoya akoya kolakisa biso bilembo bamindele bayebi yango kere mutu abetisa bango gazon babenge mundenge yewande Kimbangu aisa bango abika ngana okufa te mais na osali no démonstration na okeka na sangisa bana
tant bana bakoya bakoloba botia bango tembe tant ngamoko na koya siko nde boko découvrir donc so boyoki ke mutu mo mulaya bande ko bimana kata Kinshasa ba benga Kinshasa abimi na place ba tongi changer atelemi wa panzi makolo ba camion ezo leka na sama kolona yango ba iko zo ide ya kotonga oto benga monument o ba tieli biso kuna ezala ye wa kimbangu mais ba minde bande ko masquer toujours ko kosa biso ke az esprit mo wa bandoki te dans moment ali contact na biso na esprit ba ko na biso ezala te yango ba ko kala bazalaki okola la bozo souffrir to maladi mo ezo tungisa yo ba ko bimela on esprit to pe na ndoto ba biso abi kene mo na zuelo kwa na obikisao mais tellement ba bakotaki na oto benga foi en Christ soka zui mo eloko amemi pa pasteur to pa sango sango azui yango akosi eza kindoki aye bakoko ba bloka nyonso mo ba sesa biso eza te mais baza na biso babikisaka biso tango nyonso ko ta mo nzelo sala accident o comprendre to linga okufa mo kufite o ebite esprit nino elongola ki na kati ya mutukana e chaki oda libanda obi ozaki na mai bato e baluki to ezindi mais yo se retrouver na plage. Non, il faut dire bah déjà que bah quand on a vu ça, bah zo big ça, biso na makamunions tout, oh ils ont la biso comme makama, mais le quoi tu es bi bangote, moi peut comprendre réalité, il y a lobby ko auto bénéficier à travers combo na bango ezate. Bon, to pesimbo te na bande gonyo sous basi ko landa biso, bolanda biso toujours na kati ya émission lobela toleka. Yene mutaza toujours na continuité ya hotel Sabino mambini obiso ba messager to ali na yango. Makambo ezebele ko lobela. Mais aussi ça ngomba la monte puisque malem mende tozo pesa connaissance mutu na mutu bisika zali a comprendre eloro nini tozolo bakuna na kati puisque makambo yo na Bible ezarate makambo ba bomba yango mais makambo nde siko so to landi yango nde to créer to inventer to saba makambo ebele donc to suki wana to pesi mbote na mokili mobimba to pesi mbote na staff mobimba o basimbi émission lobela toleka to pesi mbote na ba messager nyonso ya mokili mobimba kuna na mangengenge bolemba tende ko kimbanga loba toujours kenzale ko ya pendant 25 ans mais biso to zwa da ba terrain to bande olona banzete donc na minute da to loni 19000 plantes o ezali fruitier obota bambuma parce que idée na biso ezalaki photo ça ba entrepôt to sala auto benga ba dépôt to ça auto benga grainerie africain tout ça la auto benga plantation africain tout ça la auto benga villa africain tout ça la auto benga château africain biso ba messager da to sali yango to za na plus ou moins 21 sites ya misala ya maboko to zo ko élever to sali ba étang to che ba mbisi na kati ya fleuve to zo bokola puisque to boy système ya auto zo benga ba engrais chimie mais to kotisi ko na système ya compostage ezali ba secret naturel compostage ezani ezali ba koko bande ko zwa makasa na ba fulu oye kauki deje bandi ko pola ba ko kausa yango to pe ba tumbia yango ba rendre en poussière wana ba ko ko sangsa yango na mabele so baloni biloko wana ekola kitoko vitamine bien pe eko protéger nzoto na biso ezana santé malamu mettons to olia biloko ba engrais chimie ezo détruire biso donc to ando kenena likam na likambu na oto benga définition na ngoto pe na CG na yango donc pona lelo to suki wana to pesi mbote na batu nyonso na pesi mbote na yemoko oto benga gouverneur de la ville à Rabat papa na Miradi to bosani ote so total na mupanzi koto to pesi mbote na oto benga José Mambu kuna na ville à Lyon na Panama to pesi mbote susu na oto benga Janvier Kadima wa vandi na Barcelone donc ba mbota trop boza na biso tangu nyonso bo soutenir biso kande to zoloba pona to tombola lokumu ko lakisa bwanya na maele bakoko na biso ezali ko na mesa puisque soto sali bilanga agriculture wana esala ke congolais na congolais azwaka produit naturel o bandoko ya na ndaku nae mais ti lelo bilanga mboka ezate mboka e dépendre kana oba otindela biso to sengi na bandeko nyonso vraiment ba mipesi ko landaka biso tangu nyonso na émission oyo donc na réalité o eza lokola vérité na biso ezaka ke émission lobela toleka azana posa atambusa sango to pe message wa bakoko ekene musika mais toza na insuffisance ya ba matériel to sala kana force ya mukie obiso to ozana ngo donc bino bato bozali ko landa biso na kombo ya Nzambe ko soutenir émission na bino par rapport à ba matériel moi caméra moi nini pona to vimbisa pena musala oyo esala mana lolenge o to linga to saela mais le quoi makoki eza mukie ezo pesa biso vraiment moi kokoso makasi donc na pesika mbote na bino nyonso Nzamba koko na biso a simba mitema ya batu nyonso pe abatela bino abakisi ya bino maele na bwanya na bolali pe bolamuki etikala se bongo pona mokili mobimba Salugisiza tate kitusalanga Dikemberinga diri ya migeri ilo mekanga Ya yana dika mwana mina fudi